Tous les samedis à partir de 12h, la radio Manguembo vous propose l'émission La Belle Époque. La Belle Époque, le rendez-vous de musique d'anthologie et des anecdotes inoubliables avec César, César et César Ngadi. La Belle Époque est lengue, mingi, mingi, engaye. Avec le grand prêtre César Ngadi, Ndengi Moutoutou, aye bipe à Sengeli, à Zalagoyeba. Chers auditeurs, tous les chanteuses mounene yambo kanabiso na téléphone na mekakosa la introduction mouke batu ebele depuis jeudi ba moni ba tali na ba internet makambu photo bati ya Mege 30 aza chanteuse nabiso mounene oyo mama tchala azo encadré tchala moi nazo encadré bati ba photo na ye ya mabe ba photo na ye ya balaki si bolumbulu na ye na mukili mobimba siko baza kotala ngo. Donc mama tchala tozwa ki lobby na téléphone a yebisaki biso lelo arozana biso na téléphone po alo ba makamuni ne leki na sima likambwana parce que za makambo alokuta biso tozali awa tozala ramutu ya mutute tolingi to poser pe ba question ye a yebisaki biso po makambwana e sila toye ba likamuni ni eleki. Mama tchala, bonjour. Oui papa, bonjour. Zoto malamu? Oui, toza malamu papa. Mama tchala okolimbi sangai parce que nakozala penza un peu cru na reposer ba question ebele parce que toyoki soni mokilibumba eyoki soni mama tchala balingaka yo mingi Mege 30 balingaka ye mingi mais biloko ba tieli biso na internet et tamboli ne toyo basiko mokili mobimba bazolanda biso et tamboli mokili mobimba et tamboli mokili mobimba yango wana ngai nazo representer bato bazalinga na linga kite kito bilobela bilobela biso radio na biso tokendaka vraiment place actualité zali to yo kaole to lobaka to lobaka yango wana lelo na zuyo na téléphone na sengo déjà merci ndongo yebisaki biso lobby oza na téléphone lelo pe oza na téléphone parce que oza musika oyepe kokanga téléphone mais okangi téléphone te po to si ça makambo oyo na lingi na yeba parce que nga batuni ngai mituna na balobiso nga na lobby yango te ngai mutu na kozwalem su likambo donc mituna wana ba photo wana Mege 30 alataki kaleso na se ou pa na lobi. Oui, merci d'abord na ndengo ya mbinga na emission na yo. Merci beaucoup. Mege 30 azali artiste to na mwasi nyoso normal obligatoirement mwasi nyoso mobali nyoso na mokili alataka toujours sous vêtement. Bon, Mege 30 ayebi kazo mata na scène oza devant bato oza likolo na podium oza na Philippe pe ndenge nini et en tant que mwasi toyebi nzoto na biso basi ndenge ezalaka bongo soki surprise ya mabe eyeli yo oza na kaleso pe na se tata na ngai na oyo nyonso baza koloba wana to oyo nyonso ezoleka na bainternet ezali Mege te sistema montage toyebi yango bino bato boza kuna libanda bomona mona makambo ya ndenge na ndenge e awa epai na biso mpe ekoteli biso sikoyo ba systeme wana ekoti siko bakomi kosala ba montage bazosala ba autorité tout dernierement basalaki mama Colette Chomba ministre na malumalu epuis basali bato ndenge na ndenge tout ça basali yango mushi basala den na den e lelo boye basali Mege 30 et comme ça peut arriver à n'importe qui écoute comme si quoi si j'ai un bon maga babale à bateau au moins moi si nous m'a dit ma bambine en bas les moussous mais pas dit pas les koufi mama tchala mama tchala mama tchala mama tchala limbi sanga au moins n'est aux alliés à biso donc mukili mobimbeza ko yoka biso ezali chance ya batu ndenge ngai na zuyo donc to donc ngai na repesa ba question na una yoki yo ndengo lobi donc second ndenge na comprendre donc question ya liboso donc question ya liboso donc ndenge yo lobi donc Mege 30 à l'attaque kaleso na c'est ça mais akona pete pona nini atanga ita unaza ko bina l'époque ko pungwa naza ko bina tuna laliki file na ngai et puis na lati kadani kadani obenga kadani kilo na ngai ya noir ata bila mana ngai pumbwe na yedi ke nazali bien protégé mais Mege d'abord c'est une chanteuse de charme abina ka penza te mais Mege ke ndeko bina modele wana azala mutakala ba photo musuku to aza mutakala carrément aza na bilamba ta fandi na kiti bomo na spectacle ke ko fanda na kiti e pai wapi waza mutakala sikoyo yo lobby tangu to sololi na yo balobi ke olobi muninga moko soki alanga nzembo azana sima ya ba photo wana lelo mutazo sala sabotage wana ezali nani moto oyo d'abord l'un des plus grands artistes ya mboka na
awa moninga na artiste ya mobali kombo na ye nani bengi biso na goloba kombo na yete oyeboyebiye na bengi pona koyebisa biso mutu aliboso botala na internet makambo ana bino asali donc tant makambo ana bimi avant deja bino boyeba yango artiste moko ya munene abengi deja bino bengi za ye ye muta bengi bino zilangai kafu mama chala pardon mingi zilangai na fa parce que zamo eza pas omoni awa bino le msu boza ko mona ndenge maka awa na poto mukili mobimba batu balinga ka mejengoi balinga mama chala Loba kasi loba kasi fois il faut tout temps appeler ma combo to yebango loba na pesoba ma combo te parce que ça on a solo pour tout comprendre te mengai na ok allô banana tribunal te loba mama artiste l'un de plus grand a bengi ngai na manager na ngai comme quoi que botala na internet moi na bino makambo asali to li mwana biso asali nini Pesa biso siti ya, soki siti, soki adresse oba lobaka. Po biso toko kako, tala pena ilikambo zako loba. Adresse email. Ebe voilà, alobina zako rapele, bino a rapela biso li susute. To bandiko yoka miri, likambo nini? Tango te yoko situ kaboye, te yoko mwane ba foto wana. Me, eza pesa kitoko te. Eza penza kitoko te, paske menje dabo akendo kutika la mutakala po aganye nini. Sistema ya kutika la mutakala po batika ba foto awa izalakate, kikitur na biso awa, biloko ane sale magate. Oye salami na ele, salami na internet, ezali archifo, ezali montage. Eza tout simplement ezali montage. Makolo wana tala ango bien, eza makolo a menje te. Eza makolo a mwasi ya mukolo. Epi menje apakola pe produit ta zana banduta te. Mais si koyo maman c'est différent par rapport à tout on a eu ce n'est pas elle mais maman chala natang bobeta ki kuna ozali oyebi mutu moko boete oya filma ki yango ba image ou bien oya zana image na yango tozana ba filme nyoso tozana biloko nyoso papa ça n'a rien à voir ba sali montage oyebi awa biso awa boye système ba polémique système ko boye ko taka batu motem mabe na yebi te soyo aussi la mkoloni ni la petite monte Ezo sala pati na bawo mususu bazo mwana ke ama tate. Yangwa yuba kase yu setu papa. Me mama chala, relation ya meje 30 na place awitaki na Kofi Olomide na Cindy Lecker. Relation na bango baso la randengi nini bango nyoso wana. Esi baso la ramalamu upa? Meje 30 awuti na wasa. Azai koriste, azai salikir na bato nyoso. Tout dernièrement, à Outaki Epa, il y a quartier latin. Le quartier latin, kuna Ayoko Longwa. Il a fait le cœur avec Cindy. Et avec Cindy, Kolongwa Longwa, kuna Ndemeji, Ayoko Senga, Kote Epa, Inangai. Ma relation n'a pas moi, je ne pense pas que camaraderie est à Kalisus. Je préfère n'être sur vérité. Tout à fait, tout à fait. Et si vous voyez Epa, Nangai, si l'ancien patron a fait la Penzate. C'est tout ce que moi je peux vous dire. Donc ceux qui t'ont analysé yo ndenge olobina biso ba photo ya lukuta alataki na ye slip donc slip wana soko alataki bato balobina nga bazotinda nga ba na internet bazokomana zo monango écran balobina nga soki alataki slip na ye bité en tout cas mama yo ozali mwasi ozape mama to respecter mais il faut na landa makamba bazokomana internet pour après na tikayo balobina soki alataki slip ango ezali ya couleur nini Tatana nga bongaye menje boye na tant to zo kitoga no beta musique na kendo ta na tane ola ti silita kulere nini papa na yebi tenga na lobika makamu na zozo na internet parce ba yebi ke yo na menje bozo ma sou telephone te ba comprendre te ndenge nini nga na zuyo yango na bazo komelanga ezo pianoter ah mais na ko telephone te ngai na zo yamba telephone na ngai da problème biza eza kate na kanga parti a minuit na fungona kana 8h ka panga lobina zo akio na zo akio mbalamo na zuyo na ngape yo na zo akio na ba 22h bon na ba 22h to sola ki Philippe ezali conseiller pona kolata na scène za Philippe noir donc il y a la taki ya noir il faut la ta Philippe ya noir parce que Philippe noir de balata na scène OK ye mais j'ai 30 aza pembe na yote azalite ya en tout cas mama chala te remercie mais les mususu batu baroyé baté ba yebi mungongo no malamuté pour avoir balé mususu nazoki ka mutu mwana yembe la biso até logo moko ko pesa batu esengo babo sala makambo mabe oyo ba moni na ba internet ba yebake mama chala aza vedette munene akotika makambo ndengwa na sala mate sala biso até esengo to bosana wana
Et vous vous savez, mais c'est d'abord Mesier, c'est la fille d'un pasteur. Et puis Mesier, vous voyez dit que à Outa Pena d'abord la musique il y a un Zambé, Nandé au côté pas une habitude de se lancer la musique que vous avez tous les jours. Et puis Mesier, c'est une fille timide, et c'est une fille douce, et puis vraiment ces choses-là, sont pour le bas Kinga peut-être. Donc la main à vous, moto, tout ça, oui. Yangwana Pena Bosanité et Yé. Tous les samedis à partir de 12h, la radio Manguembo vous propose l'émission La Belle Époque. La Belle Époque, le rendez-vous de musique d'anthologie et des anecdotes inoubliables avec César et César Ngadi. La Belle Époque est l'engue, mingi mingi, engaye. Avec le grand prêtre César Ngadi, Ndengi Mututu, Aye Bipe Asengeli, Azala Goyeba. Et le Kobolingo, et Manela, c'est Joninko. Et le Kobolingo.